Ekomela yo mpe déjà bino na bino otala mpe mwa ndeko moko ya to biso tu toza kosotoproclame toa boye, toa boye, toa boye, toa boye, toa boye, mais ntango mosusu oyo toye mpa na oyo, ntango mosusu oyo toye mpano na minute wana, trophée te, wana médaille te, wana invitation moko te. Donc opesa bato bamipesaka makelele na batv, basalaka mosala, natangi motu te, wana trophée te, wana médaille te, wana eloko moko boye te, ozwa ata invitation moko te ya Parlement du rire ya Côte d'Ivoire kaka ya pamba. Peu important kolikaka kobetaka ba vie moko boye, eza neti secret moko d'état oyo na TV. Tant toya na TV, tolingaka topesaka image moko claire. Bafanatique na biso, tobetela masolo ya mosala, acomprendre, et non tobetela bafanatique na makambo oyo eza ndeyo ya mosala. Kende bolingana lingana, bokendaka bote. Partout là où il y a des sexes opposés, makambo ezangaka te, acomprendre, parce que toaka bapédé te, basi mpe baka balesbienne te, acomprendre. Donc par bon, voilà, nga nayebi te na ostranga bakomba bato te. Sala mino ebebi déjà Fa le Noir, parce que tant totala bato baotala e ta opa yo kosa biso mwa mpe ya mosusu ye mo mpe boye Rodrigo mosusu ta akosa biso ye mosusu ayebeni na motu mo mpe boye lesbienne, bomaske su te, nyonso ese eyebeni na oyo ya mosala na bino nde esalema. Ndeko ya Kongo, mpo na masolo ya culture ya Kongo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Tout le plaisir pour moi de savoir que vous êtes nombreux, madame, messieurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Eh bien, j'ai le plaisir aujourd'hui de vous revoir parce que ça fait longtemps au moment là. Alors, je suis là pour vous donner la joie, la gaieté, surtout passer des très bons moments ensemble. Alors, je suis sur le plateau, je ne suis pas seule. Je vais m'entretenir avec un artiste. Il est en même temps scénariste, il est réalisateur. Il a tout dans lui. Donc, il s'appelle Fa Art, l'artiste noir. C'est avec lui qu'on va un peu de parler. Par rapport, il y a parcours na ye, Fa, eloko nini motivaki ye, lelo boye akota pe na monde yango ya art, esalemaki ndenge nini, et aussi tomeka pe kosolola ba projet na ye na mosala oyo, et puis ba inconvénient, ba avantage na mosala oyo tokosolola na ye. D'abord, je dis merci beaucoup à Guy Soloy qui est dans cette caméra, et aussi merci beaucoup à notre boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, à Moïse le prof, ma bonne guérison, hein, bon, un prompt rétablissement na yo, et aussi merci beaucoup à l'assistance ya Tendresse Dibinga la sirène, moi la Moulouba, le quête pété pété aussi, merci beaucoup. Ado Senga Maître Sengi yo pena ya Kati, mon grand frère, Mabi Papouche mondial, hein, donc ya oyo yango na Suisse, ya Dadi Mabi Mokola Mombe na Paris, mon grand frère, et namoni David Luto dou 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 de caractère depuis Paris et femme depuis Paris, bato biso bengaka Jemima Ibele. Donc on a zawana tous là na Fa l'artiste noir, maman Belgique Léa 2, la dame de cœur, maman Belgique 4, ya yango wana. Donc bato biso bengaka Jemima Ibele, maman Anna de Londres na boaki yo maman. Donc c'est pour dire que Jemima Ibele mwana quoi. Voilà, donc Giselo efungolanga na l'artiste Fa le noir, to mekape kosola. Bonjour artiste. Bonjour Jemima Ibele. Bonne santé. Ouais, santé ça va, et j'en profite aussi pour dire bonjour na ba yo tout bazuli bakolanda biso, et puis à ba abonné tout ya chaîne oyo, et puis na patron ya chaîne na biso, ainsi que na ba yo tout bazuli bako ko assister biso na émission. Je crois c'est Fa le Noir, c'est aujourd'hui bon découvrir na obo découvrir te bo yeba lisusu na bo yeba te qui est Fa le Noir encore aujourd'hui en chair et annonce na bokasi ya Jemima Ibele, gros bébé de la presse. Tu mérites beaucoup de respect, hein. Merci tokende. Voilà, donc merci beaucoup Fa artiste noir. Kaimondongo tukoloba awa. Qui est Fa l'artiste noir? Parce que le lobo tobengi artiste, mais yo moko banano nous, qui est Fa l'artiste noir? Ouais, merci Ibele pour la question. Fa le Noir oyo bato ba mona vani na kiti oyo, premièrement soki toyebi tozala nano na avant art. Mwana palais, gradué informatique de gestion na IEC Moura. Napesi bamasa na nga tout tofida na bango chika nde moko bambote ebele, je crois IEC Moura toujours. À part wana, vu que art ezalaki ya makila, c'était vraiment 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 ya makila, parce que na bafamille na nga bao bayebi bayebi, et j'en profite aussi à l'occasion opesa bango bambote bao balanda biso, je crois ABC Lekete depuis Paris et Mike Bonja depuis Pologne et Yula Boss et Mogrosso depuis Kinshasa. Je crois deux baza ba oncle na nga, moko aza cousin na nga, bango tout wana baza ba musicien oyo mibale wana baza kodévelopper carrière na bango libanda ya mboka. Et moko, vu que kope yango ya musique esimbaka nango, mais aya kobwaka yango, akóma na ye moto ba Vodacom. Et par rapport na nga, ntango naza na banchik primaire, nazalaka na batemps ya ko ere mo navandisi baninga na obetela bango masolo baklasse oyo basérie totanga baécole primaire. Kozonga moke nsima, bajour oyo bambula ya ndo obetela banchik, baprofesseur bamese bandoya te. Nga komi nanga mo professeur, basangisi bango tolisa ponge onge, nasekisi bango ere mo nasangisi baya basi na ya mibali, yo joue boye, yo joue boye, yo joue, tokanga biso porte, badirecteur baya mosika, biso tojoue na biso. En fait, à l'époque na ndo trouve yango normal ko na bambula ebeti nango naosakana. Or ezalaki eloko moko boye oyo ezalaki déjà na kati ya makila, oyo bandoluka comment ya kozala exploité. Etant nasisi baclasse primaire na nga, école secondaire humanitaire, nasisi mpe université na IEC informatique de gestion, nayo va na palais, nayo osola na père oyo abotinga, parce que mon père, c'est un juriste. Nazwi mpena to otuna esko papa ndenge sikoyo nga naosala eloko te boye, sela yo okoki kobule nini? Oh non, mon fils, tu sais, tu viens de finir tes études, je sais comment na pistonné yo, voilà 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 voilà. Ok papa, d'accord, c'est bon. Aussi longtemps naovanda na palais, naozela ko papa ya natalaka TV na mutu batalaka ba TV, natalaka na nga, natalaka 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 natalaka. En fait, nga mpena théâtre nalinga yango te, théâtre vraiment. Par rapport na nga, père na nga juriste, une très bonne famille, okende ya classe na car, ozonga na car, otanga na baekole ya bien, donc omona théâtre ndenge mwa mosala bato bazoba. Oui, effectivement, nomona théâtre mosala donc basalaka makelele, parce que à l'époque déjà tonomona na baquartier na biso, bandeko nde barépétaka bathéâtre basima ndako, omona bavandi boye na kati ya palais A B C. Donc je le voyais vraiment bêtise trop. Na yo ovanda moko mosusu na longo nanga chez biso awa, parce que nga namona yolo nakatisi ye pa grand père na nga na Limete e navandi masa moko mpe boto oyeba na ye, Adam Tempo, que je sali, aza ex musicien de Plique Pomba Nuance. Ayebisanga mpena: ah yaya, oyebi teke yo par rapport a komonela yo wana elongi ya batélégénique, oyoki so affronte nokopa théâtre esalo bien. Kasi ah papa, mamuni oloba na nga wana abi: ah papa, kobukana te, otala Les Étoiles de Bobo wakuna, yeba no président Bobo te wana ba 2010 to 2009 toke 2010, otala Les Étoiles de Bobo. Ah papa, nazwa ntango otala mambo wana te. Bon, yo mwana mai na ngai, namonaki oyo recruté, mais par rapport na ndenge na taille na maso wana yango so opesi mopanzi wana esala bien. Ah papa, bon, je vais voir. Nava na ngai mpe na palais or bo bando oleka chaque mardi, je crois na 21 heures na CBS, si je me trompe pas. Navanda sikoyo na palais, tumba mpe mardi, natia mpe Les Étoiles. Ekota na otala Les Étoiles de Bobo, namona déjà bajeune moko ya bien, bajeune élégant, bafille élégante, donc président na bango. Banani na temps wana okutana neti banani? Na temps wana namonaka chef Samuel, que je salue aussi, Ada Ilunga, ouais, Edo Mbala, Léon, Benjamin Nganga, Stallion, LBG, Roblex Muscador, que je salue aussi, et Yam Siyambe. Je crois omoni équipe oyo nakokuta na Les Étoiles avant nakoma wana, bazalaka baguerrier. Bon, nakoma na nsima to na moni da banoko wana na TV, esalanga mpe sous plaisir, banoko mo bien, bolota bien, boexprime français très bien. Bon, naotala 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 libaku mpena bien mpo kopaka ekope yango mpena nini na nzela na ngai, nakutana masa na ngai mo Rifa Bakafwa, paix à son âme, paix à son âme, Rifa Bakafwa, mon ami aojouer na Les Étoiles. Ah Rifa, eh siri wana pa 2000 ezala batio ba Facebook ezalaka nango, mais ocalcule vraiment nao te, ye afona akangi na palais. Donc yo ocalcule, okeluka ye na palais, otali pièce mardi, lobi nango na vai na palais, père na biso auti babulo na ye asisa va siko na kapela, avanda bamasa na ye bajuriste, bavanda baolekisa bango temps. Abenga na palais: petit, toi tu es où? Oh non, tu viens. Ozwa badossier oyo, oyo otikala na ndako. Bon, nayebi place papa avandaki na vai na nga. Tomoki nayaki ba 18 h 19 h na kapela na La Boussole. Espace na oloba oyo bato to bazala na Les Étoiles bayebi espace La Boussole na kapela awa. Navanda na nga mpe namonaka bajeune moko ya bien baoleka, baobima, bauta na salle wana, baobima. Oh, intéressé nga sikoyo, ni yango aza nao kuna. Nakotelema mpe te parce que j'étais vraiment avec mes parents. Par rapport au respect, naki etelema, nakende kolanda elo mo eza wana, esimbaki vraiment te. Navandi nanga, naotaka nde bajeune baobima na bango et soudain nayomona Rifa. Oh, Rifa, camarade nanga Rifa Bakafa, père son âme que je dis. Namoni natelemi: "Oh Rifa, oh Iba." Mpo abenga mpona komba classe Iba ndenge nini bien ya awa, osala nini? Oh no te, biso orepeta awa. Borepetaka, bosalaka nini? Misiki to nini? Otengaka koma osalanga théâtre. Ah, pas président Bobo abia, natalaki yo, nasi ah ya bojouer bien. Le mercredi borepeta su mokoni parce que tozalaki mercredi, borepeta su mokoni te. Torepetaka lundi, mercredi nde torepete mercredi boye ti lundi lisusu. Ah ok, d'accord, c'est bon. Sikoyo mpona adhérer groupe na bino, fona sala nini? Oyo nyonso oyo, lundi okuta bapapa Keter, okuta bato bayeba comment koencadrer, bayeba comment komema yo na kati ya groupe. Ok, c'est bon. Et le lundi na ye groupe, nayaki répétition, nafuti badossier na nga, bana mai bando répété, baadmire nga mpe. Eloko oyo président Bobo ayebisaka nga ya liboso ke oyeli cope oyo, koluka no TV te, koluka no succès te, luka oyeba no mosala. C'est un conseil que ce monsieur m'a donné. C'est pour cela ti amibengaka la catastrophe de ses élèves, nga naffirmaka vraiment que non, aza la catastrophe de ses élèves. Voilà. Ayambaka nga sisa, ayambaka nga bien. Et ce parlant nde Fa le Noir abanda sikoyo carrière na ye artistique sur le plan théâtre. Tu vas comprendre de là où tu étais, un enfant moko ya bonne vie, mais kokota na monde, bato bamona yango bavoyou, mais as'intégrer mpe. Mais kokota kosala théâtre, elobi koloba te ke noko okoma lelo bakomi koclasser, so baclasser parmi bagrand ya scénario, bakoclasser mpe Fa le Noir. Bato so babi ke non, bino tout boya lokwa, bino tout boya lokwa na nsima ya Prince Lwambo, mpo moko mibenga alobi ye aza lokola papa soki Lwambo na bino tout. Donc bino tout boya na nsima na ye par rapport à écriture. Bah, en fait, nga bato tout basala mosala bien na ndima ya bango. Nga bato tout basala mosala bien na ndima ya bango. So tolobi ke ye amibengaka, amibengaka nani? Mbenga so entre Lwambo ou bien papa Lutumba na bino, na ba Lutumba na scénario. Sikoyo obi obengi ye nani nani? Ye moko mibenga Lutumba. Lutumba na biso bacomédien, naoyebi biso elo moko na kati ya monde ya art. Biso tout tolukaka nkombo moko ematisa biso, oyeba yango te, acomprendre. Neti lelo tovandi na Jemima Ibele tout court, mokoma gros bébé de la presse. Donc c'est oza gros bébé de la presse ya batendresse Dibinga, oza gros bébé de la presse ya bakarine Mokonzi, oza gros bébé de la presse ya baintel intel intel. Ntango ere mpe Dibinga avandaka, abengaka na la sirène, c'est aza la sirène ya bajournaliste comme selon ye nde amonaka bongo. C'est que presse mpe ndenge aza wana. Mon frère, mon jeune frère Prince Lwamba, je te salue. Okoma scénario no bien obi. Obingi mon jeune ndeni? Oh, ah, jeune frère na ngai. Oyebi age ya Lwamba? Omoni na banque, na banque okokutana ntango mosusu secrétaire aza na ntango mosusu na 80 ans, mais ntango omona moto ntango mosusu aréceptionnaka bato na porte, eh? Ata banque yango eza ya ndeni, ba bacollègue, c'est que c'est un frère pour moi. Frère, oui, mais ba jeune frère, tomona yango na bamusicien, tomona yango ntango Fali abenganga Fabregas mon jeune frère, ecréaka problème. Ye mpe ntango obenga ya Fa, abenganga jeune frère na ndeni? C'est un jeune frère, c'est un jeune frère, c'est un jeune frère pour moi. Te non, nga na kopesa âge na nga te, na kopesa mpe âge ya Lwamba te, mais c'est un jeune frère pour moi. Asalaka mosala na ye bien, tokovandela art moko mpo bato te. Tosola nyonso parce que moko okoti yango jeune frère na mosala, donc aza baleki baye na nsima na yo na mosala. Ouais, non, c'est un jeune frère pour moi sur le plan cop et sur le plan privé, tona bafaire mosusu na comprendre. Donc voilà, mais asalaka mosala na ye bien. Yango ye, selon ye, amibengaka papa Lutumba e nga lelo Fa le Noir namibengaka trois fois maestro. Voilà. Comprendre? Et trois fois maestro eza mpe pamba te, parce que naleka na baplace oyo mpe na marka makambo oyo ti lelo mpe idole Fa le Noir etikala, bacontinue mpe basala bablo mosusu. Acomprendre oyo ti lelo nga moko mpe lelo oyo nasali première film na nga Makila na nga, baoyo bayebi te bakende na uwalonu baotala yango. Nasali deuxième film na nga Aller sans retour na mama Chako personne na mama na biso auti kokufa. Ocomprendre ça osanti babénédiction moko nazalaki nango. Donc na joué na mère 2 3 mois après mère ayo oda ye. À comprendre, c'est-à-dire ezalaki eloko nga moko na comprendre te pourquoi natiaki titre ya Aller sans retour. C'est que titre wana nde elobeli nga to elobeli mère, je ne sais pas. Donc ezalaki titre moko boye édifie bato ebele. Tokozala nao lelo ntango mosusu topanzani boye, ntango mosusu abimi asala accident na kufi, tosouhaite te. Bacomprendre, c'est pour cela na batitre na nga nyonso oyo nasalaka sur le plan scénario oyo nga akomaka, natingaka natikaka batrace na bacicatrice, parce que bato bacomprendre que no te, il y avait un scénariste qui avait le temps de faire par rapport à le savoir-faire. Tout bon à savoir-faire te. Ce qui t'a donné le goût? Parce que papa soki Titengesana azalaka grand scénariste na kala. Ye moto apesa yo goût bien eza na motu mosusu apesa yo mpe te, nga mpe funa koma okoma na écriture lokola motu tel. Parce que oyebaka kelo na minute oboye na ba na ba na ba leader, ba, ba leader tout basala misala bien. A comprendre? Bango tout basala misala bien. Scénario papa na biso Titengesana devoir apesa biso ya ba théâtre oyo asala ti lelo tokoka kosala yango te, malgré biso développa biloko na ndenge na biso. Babiloko ya mama Chako, bamama Linga, bamama Bolingo, bamama Bipendu basala ti lelo biso tokosala yango te, tomikosaka te. Bongo bongo bokutani na mwa ndako moko boye kaka boye. Kasi yango na biso ya bango ezalaki ya bongo bongo, mais c'était devant public. C'est ça qu'on appelle théâtre. Tala tokosa, tokosanaka te. Na comprendre ebele nde baza na ba groupe wana bosala ba section na ba YouTube oyo. Na comprendre, mais botikela ata 30 secondes bien 5 minutes sur scène. Ye moko na public na ye a convaincre public. A convaincre public. Théâtre na ba manière ebele, hein. Eh? Tolingaka te bakomele tobatamaka na basima ba caméra te. Ba théâtre ba vela so batitengisa na basala biso tokosala yango te. Nga nandima ve na nga Masasi ya président Masasi Cartouche que je salue aussi. Ve wana natala interview na ye, aza azwa ata 30 minutes yo jouer na mime. Aloba te mais en mime. Vous, vous comprenez tout ce qu'elle dit. A comprendre baza ba papa mo o bango bazwa temps travail. A comprendre ba balinga no musala na bango nanu. A comprendre balinga no musala et bango ba bloko basala biso to développer théâtre. A comprendre théâtre ezala sous devant public te. A comprendre théâtre c'est pas ça na ba TV na ba YouTube ke muto bena vandi boke no te to préparer théâtre mo bo live devant public comme sous entre 500 francs basala yango te. Basa félicitations na honorable na biso Ados Nombas na eloko asala oyo ya festival toseka. A comprendre ça dit ba biloko bongo so esalema ata chaque fois par année to bimisa to ba meilleur talent mboka na biso esara bien. Mais ce qui est comme moi impossible par rapport à Covid ezo bunisa biso. Oui, toboyi te, comprendre, toboyi te, ibele. Omoni tulanga nini? Ba biloko oyo lobi wana ba musto biso tout toza ko toza ko s'autoproclamer to aboyi to aboyi to aboyi to aboyi to aboyi. Mais tant mususu to yepa na o, tant mususu to yepa na minute wana trophée te, wana médaille te, wana invitation moko te. Donc pesa bato ba mipesa makelele na ba TV basala misala. Na tangi mutu te. Wana trophée te, wana médaille te, wana elo mo boye te, ozwa ata invitation moko te ya parlement du rire. Ya Côte d'Ivoire ka ya pamba. Mais toi tu viens chez tu, tu viens chez biso au kumisela biso na bobeta musa ata moi 2000 3000 vi poko mwana ngope. A comprendre, au tourner moi film maintenant OK booster na pe moi 5000 vi komi, au pe na moi émission, on a moi 50 $, non tu fais de débauche parce que ou beta ki moi 5000 vi parce que ou ta ki moi place Nyango wana boy. Moi chemise mo boy. Eh, mo loko mo boy, tu viens aussi pour embrayer les gens. Ba bloko bino bo sala wana ta ba yaya. To totikalaka to to te totika kokosaka baninga s'il vous plaît ibele. A comprendre. To lukaka to to sala nde plus musala. Moi je suis fier de vous hein. Moi bino ba chroniqueuse. A comprendre. Bo se donnaka au fond moko sur le plan corps na bino surtout ba bazaka bazaka na ba chaîne. A comprendre. Na mona ka mosusu mutu mo bo ana actualité mo bo ici et ana ni na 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 kisenso. Il se lève le matin 5 heures pas on a qui se azoka juste image acha musa na ye. A comprendre. Mais ya biso siko ba copie conforme comme ebele. Ozela ka mosusu ibele ke zwa image na ye kuna na kisenso a souffrir yo ozela ye tango ya abenga kabela nga image. Ba blouse ko biso to mosala yango to force à sauter. Na mona ka mosusu star boy ada ilonga wa brûler bon na diembela ada ilonga na panzaka moi 20 na nga ada so to mosusu par rapport so azana na panzaka moi 20 ya bolenga na casting à scénario. Na diembela Raïs Lubula so to mosusu nga na moi 50 na nga ya bozap na ya wana na tournoi 50 na boulé pas danger bochenga na scénario, c'est pas dit que non oyibi musala no to siko diembela ba bonta baninga. A comprendre? To sika lo diembela ba monta baninga. Il y avait une chose qui vient de se passer ici pour nous les comédiens et les acquis presque tout le monde. Ah, la duchesse. Comprendre? Et les acquis presque tout le monde. Quoi vie na yo kasi? Avis na nga. C'est pas important de mettre vie ba vie privée ya bato na TV. Tu comprends? Donc bo excusez, donc bo excusez nga bo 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 excusez nga pena moi mukie. Bo excusez nga, bo excusez nga moi mukie. C'est pas important kolikaka kobetaka ba vie moko boye eza neti secret moko d'état oyo na TV. Tant toya na TV tolingaka topesaka image moko claire bafanatique na biso tobetela masolo ya mosala. A comprendre? Et non tobetela bafanatique na makambo oyo eza ndeyo ya mosala. Kende bolingana lingana bokendaka bote. La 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 place nyonso ya de sexe opposé mwasi na mobali bato balinganaka. Partout. Là, moi, je vous dis partout là où il y a des sexes opposés, moi, sinon, mobali. Opposé, marié, bolingani kaka. Obi, bon, dans la tête, on a précisé, mais là, partout là où il y a des sexes opposés, makambo ezanga te. À comprendre? Parce que tu as PDT, basi pe ba lesbienne te. À comprendre? Donc, par, bon, voilà, on a habité dans ce train, on va combattre tout. À comprendre? Ça, la baby déjà fait le noir. Parce que ton total, bah, bah, eh, t'as pas eu kosa biso. Moi, pe, m'souye, moi, pe, Rodrigo Mususu. T'as kosa biso, m'souye, ben, na, moi, pe, pe, lesbienne. Beaucoup de masques sous tête, nous, c'est ben, on a moussa, la blonde, ça, les marques. Merci, Jemima Ibele pour na ba, ba propos ozo pesangai. Mais, tomoni oui, mais to rolo banini na muyaka mo ba fingisa ba yaka nyoso ya dajo to ba yebi. À comprendre? Donc, toko lingaka te tobeta masolo inutile na TV. Bobeta no, bobeta tout no temps pe no bobeta la fale noir à part makila na nga aller sans retour. Siko o préparer biso neti nini la zone na TV. On comprendre que nous aura temps pe no ya obeta ba polémique mo boye. Et puis ça la passe. Et puis bino ba journaliste boyamba biso na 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 plateau. À comprendre? Bozalaka vite na ba question oyo ebimaka na ba réponse ya minoko na biso bocréela yango ba sous question. Yango ebomaka ba makambo ebele. À comprendre? Ndeti natala dernièrement natala émission moko boye ya noko moko boye na journaliste moko boye. À comprendre? Donc bazwi na bango vie privée ya artiste wana avandaki na kiti na mission ya libanda, bazwi sikoyo bakokoma ba président, bango moko kokotisa na kati. Bango moko kokotisa na kati, bango moko kokotisa na kati. C'est pas, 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 pas vraiment normal. À comprendre? Ba président oyo bosangisa bango, ba vie privée na ba, ba, ba personnalité na bango, ba vie privée ya motu moko boye. Ezo meka mpe ko rabaisser culture ya mboka na biso. À comprendre? Nous, nous sommes des Bantous. Nous, nous sommes des Bantous. Là où nous sommes des artistes, il y a de vieux, ba mama, mikolo, ba tata, ba fanatiques, ba tala biso, ba bazoba te. Et ils ne sont pas là pour balandaka ba bêtises buzoba. Jour nini yango ou ba oza pe temps ya kondimba que notre cinéma ya congolais, congolaise est développé comme la culture mosusu. Et ça, moi bien. Au lieu de toujours attendre, on sera ba bêtises inutiles. Merci. Voilà. Donc, merci beaucoup pour comprendre que tout dans la kataba, il y a émission. Ce que pour la faire le noir avant de côté na na ba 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 film oh oh Zolanda makila nanga parce que makila nanga mo pe na talango et puis oh elandu wala yo oh c'est pela na théâtre ya lelo ya YouTube ou bien na tango ba CD parce que lelo comme que non muta CD nde muta yebi musala bino bata YouTube oyo na lokoti yo boete moza pembe oza na bassin équipé nango souté. Parce que selon yo musala na bino tango ezalaki na valeur nango. Ezalaki na tango ya YouTube ou bien na tango ya ba CD. Bah, en fait, merci pour la question tout le monde. Musala na biso na ya CD na ya YouTube ya nango bien. YouTube esali eloko te. À comprendre. Donc esali eloko te. Kasi wana loba te eza nde kaka vitesse moko oyo bato bamemeliki YouTube yango, yango epesi mo beperdement mokolo oyo oyebana te, mwana moke oyo oyebana te, waka na succès to waka na succès to travaillera bien, to travaillera bien. Donc YouTube est mélangé biso. À comprendre, YouTube est mélangé biso. Vous voyez nga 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 pena ko vaut mieux que tu fasses faire théâtre nan ba YouTube yango faire nango. Mais bato ba comprendre on ne ba comprendre ngo boyete. Faire bato mona no ba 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 to kemba nanu ba théâtre ba CD wana nde ezalaka pena. Donc faut ba luka na oyo. Donc producteur tu ça casting à 10 personnes. Faut ba luka nga mutu boyi. À comprendre? Valeur na yo avec to ba luka ba benga tu viens cacher no etangama. À comprendre? Ya bato mususu lelo oyo ba moka ba ça bon n'importe quoi pour azwaka temps yo leka temps mususu na YouTube asa buzoba. Mais temps mususu na CD ba bêtises ba yo leka na YouTube na CD ezalaka te. À comprendre? Ya pe na bato mususu oyo batekama plus na CD baza na ba valeur na mboka na biso, mais ya na bato oyo baye na succès ya YouTube vu que CD lali mwa moke, bato bazwi succès na YouTube bamati basala nde kobunga ko perdre ba pédale devant ba aîné oyo basala ya succès na TV. C'est pas normal, à comprendre. Et puis deuxièmement oza nini baye otu baye que no YouTube ya encore pa poto toyela banzele toyela ba fanatique Towela banini, topensaka su na mosala te. Komaka ke non, naosala boye mpo motu boye, naosala boye mpo na motu boye, et non olakisa bafanatique na yo qu'est-ce qu'il faut faire. Yango ekomo permettre motu ke non, akesali bêtise na ye, ayebi ke nolata pantalon jema ebele, kozala na chaîne na ye, nakotourne mpe lelo na nga moko boye na soye na ye mpe bakoti nga na chaîne, eleka nango acomprendre. Tu vois, mama, ndenge okende et non, mosusu ya CD, ndenge ezalaka liboso, CD faut producteur ye moto mosusu oti mikili ya ye, akutana bavie, basalema na bango. Yo ozelaka babenga o na tshombo, so babengi yo te, zela film ya mosusu, zonga na bagroupe na bino bakini acomprendre. So otalaka mama wana nde vraiment okenda acomprendre. Na réponse na yo kaka eya lokola mpenza contredire mbala moko la Duchesse, parce que la Duchesse abi aluyi, alobaki na émission na abi na temps ya CD na siko, ye mpena apréféré na ye YouTube, parce que na YouTube moto ya moto azo se retrouver. Oloba na sila te keno ndenge aza bongo mpo na ye azomona ke CD ezalaki bien par rapport à rendement azozwa lelo. Donc c'est kocontredire la Duchesse. En fait, nga kocontredire motu te, parce que nayebi te opinion na ye mpo wani batuna alobaki bongo. Question ne ezalaki na se wana mpo abimisa bongo. Nga naloba par rapport à ndenge omemeli nga, par rapport à rendement ya CD na ya YouTube. Omoni, ntango théâtre ezalaki don ya CD, respect ezali makasi. Théâtre, ntango ezalaki no ya CD, respect ezalaki makasi. Ntango komi ya YouTube, vu que tozala mélanger serviette, torchon, nani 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 te, oyo wana facilité manke, oyo wana facilité ogafele, oyo wana facilité manke oyo, parce que okende place nga azalaka ya oya na tournage nanga, nakosala mpe bona mpe matambusi lo na obenga ya oya. Or soki otambusi lomo ya CD, ongo oza na bacapabilité otombola motu neti tel moko boya na film na yo, oza na okilo, parce que ezalaki no ya CD, opesi combien à comprendre sur oyo nga na koloba. Respect wana ezalaki na mambo ya CD na oyo eza YouTube ya nde moko te. Donc respect vraiment ekiti makasi par rapport wana ezalaki liboso. Voilà, donc merci. Tokota sikoyo na mama ya likambo oyo lelo, après ma film Makila, après oyo mosalaki nini, c'est mon tour, aller sans retour. Siko bato bazela nini na écriture ya Fall le Noir? Parce que lelo ekomi bitumba ya bahistoire, parce que bachaîne ekomi ebele, otala kote oyo copie conforme ezala te. Aller sans retour, ose penchaki d'abord na nini? Et puis film oyo ezoya sika oyo, titre nango eza nini? Ouais, en fait, film oyo ezoya sika oyo, titre nango eza, nayebisa déjà fanatique na nga to bazela yango, bafanatique tout ya chaîne oyo, baamoureux tout ya cinéma congolaise, titre ya film ya sika eza Réincarnation. Réincarnation, réincarnation, pourquoi? Parce que ibele prochaine dernièrement awa tovanda nao, tobeta masolo ya émission sur, ah, mikolo na oleka no émission te. Donc jour na obanda émission ya liboso eza jour mamu na nga nyonso etelema, c'est-à-dire bafanatique tout oyo bazwi déjà titre ya Réincarnation na mitu, bakanga face oyo na comprendre. Donc so bamoni nga awa te, baomona nga kuna, so bamoni nga kuna te, baomona nga kuna. Pourquoi? Parce que je suis venu sauver un peu culture ya mboka na biso. Biso tu tosalaka maboke place moko, biso tu totournaka bascénario na biso, ondie etutanaka. So boremarquer mpena bien, bino bato botalaka biso, bascénario na biso ndire etutanaka. Mais bozela mpena Réincarnation. Nous, on a voulu un peu ya kokende mpe mokie à côté, mais toza na biso kaka nyonso ba 8, ba 7 épisode ya nango, baépisode différent, mais tomeki un peu ya komema encore likolo plus, toki un peu moke libanda, tomeka un peu ya kosangisa libanda na awa, nini ekopesa biso. Ntango bato batala histoire, bato balingaka kotirer plus leçon, ata soki oloba nyonso te, parce que bato bacomprendre déjà film. Mais tu t'es basé na nini? Parce que réincarnation ezalaka misu, motu moko boye alimwaki, après aye kozonga motu moko boye na bafaçon ebele. Yo s'inspire na réincarnation na côté nini? En fait, réincarnation eza histoire moko eza réel, eza histoire moko eza réel vraiment. Nakodévoile yango vraiment makasi makasi te, mais c'est juste une chose ya ko faire ramener bato na mokili. Okosala moto mabe, tôt ou tard mabe wana tokofuta kaka na se. Donc c'est pas pour rien adage me oloba: tout se paye ici bas. Tout tosalaka, tokofuta yango likolo te, tokofuta yango kaka awa. Jamais likambo osalaka Jemima Ibele quelque part bobosana na yo. Donc avant yo kufa, omoni ntango mosusu douleur na mpasi oyo kaka fo wana ye mpe fo ayoka yango. Donc fa futa, ava kufa, il faut futa. Donc c'est pour ça je dis que no réincarnation ozolo mo boye, moto anse réincarne, azalaka na ye mais azongi mpona osala moto eloo mo boye. Moto yango azalaka na ye, mais alimwaka. Vengeance moko boye. Donc réincarné na likambo moto mwasi mabe, donc soki eloko mwa vengeance. Moto yango azalaka na ye, moto yango azalaka na ye, mais se réincarné kaka mpona olakisa moto moko mabe futaka kaka mabe. Donc c'est pour cela oyo nakovanda to mosusu sikoyo nazwi temps nayesa bafanatique na nga tu bazela réincarnation, mais ba scénario oyo tozosala sikoyo, une fois bocomprendre yango, bomona yango, bozala dosi te. Comment je peux dire, on ne chante pas la guerre, on chante pas la victoire avant la guerre. Vous mettez d'abord tant pour recevoir eloko ba commentaire na bino, eza mabe, eza malamu, eza conseil pour nga, parce que nayebi ke boko za vraiment décidé. Ouais, merci. Parce que retrouver ba acteur na ba actrice net banani na kati nango mpo bayebaka na mutu baozala e nozela film mpo mutu nanga mpe ozala. Déjà bato to se mettre na bango d'accord déjà. Ya Gabi, Gabriel Bolembo que je salue aussi, Karine Yamado, Naomi Barcelone et président Gabana, ainsi que Tendresse Michi, Tendresse Dibinga, Deborah Michika et Vini. Vini, Vini, Docteur Vini. Docteur Vini. Ouais. Ok. Donc c'est que tous la couleur et vous avez malamu. Tu veux que vers le malé malé vers la fin, mais na musala nyonso dans la ba ba bon moment, na ba mauvais. Osenti que te temps oyo fallait pas, ah non, fallait papa nanga, fallait nanga nzela papa nanga na kenanga ero nanga koma nanga avocat na nde makambo poani soki koyeba pena to bana na eloko esala o passe oyo elelisa oyo bino fallait epala kota mondo. Ah, théâtre, na théâtre lo esalanga mpasi, narodaka na tournage, nake tournage, transport ezalaka te na wana, naobima chez biso na Yolo, naoke tournage na rond-point Ngaba Vergini kala bimi mpena bo rond-point Ngaba. Père apekisa kosala théâtre, oyoka te oyo bando osenge mbongo nde nini. Ah, rien vi na nga abimi mpena boye. Ah, nayebenga mpena Fabrice Iba, naoke wapi choix te, na mataka na nasenga receveur yo. Ah papa, place ya te, mataka na nsima na saki na nga mona lipeka na matisi na nga, nakei ti nake mpe tourne tournage mpe nakei na tournaka so deux tableau. Ah, ozongi mpe kaka na rodage? Te, nazonga na rodage te. Lokwa masa mo azalaki wana, azalaka na bawewa wana, azalaka ba 2000, 2015 to nalongoli les étoiles, eh, to nalongoli les étoiles par rapport à batournage kende tolandalanda baningi ya tournage mo eza boye, tournage mo eza boye. Eh, ouais, 2015 eloko eloko wana esalemelanga. Nakenda kuna, retour nazonga na moto ya masa mo boye, nakiti na kapela, na koti palais, nalela surtout mpena Nzambe. Déjà nasali 5 ans na kopo de 2010 à 2015, bato mpe bayebi keno ye ya nakoma artiste. So na 5 ans oyo, so natika kopo lelo, retard na ozala nango. Et puis père na biso aboti biso 13, 13, nga troisième. Oza troisième, ekotiki combien na nsima? Donc natala mpena vi na ngai na ba Nzambe, soki réellement destin eza yanga, opesa ngo opportunité na volonté, on continue, mais soki eza yanga te, nakotika. E ntina ya kovanda, navaya na ngai, navaya na ngai, navaya na ngai, nalonga les étoiles, navaya na ngai na palais mpa na yo, kutana na mutu moko boye. Bon voyage là où tu es, Géri Matondo Mopila Sosa mobali. Ah, ah, Paris. Matondo, ouais. J'ai eu Matondo, ouais. Les coqs. On a bien les coqs. Ake poto. Tozalaki na fête ya maître. Ake poto. Déjà. Et donc, bon voyage là où tu es, Géri Matondo, soso ya mobali. Nakutani na Matonge na Victoire. Tovandaka na bayaya. Fande Nico, ah bien, où tu as te président, tu bon, tu parlé. Ah, fa, est-ce qu'on joue te président on a parlé. Ah, on a parlé. Lobi lundi na rep côté là on a trois tenues à tournage. Parce qu'on a 2015, tout le monde est 2016. Na koti na nga mpe lundi yango, nayebi nanga mpe répétition nakoma, azalaki te, nakotaki ya Wilo na Jenny Sona wa baba bata mosusu. Jenny akomani chroniqueuse, Awilo asali mpe mamu na ye, bango nde bazalaka bachef na ye. Ah papa, ye ndeni Matondo abenga na tourne ti oyo aza te na ma libanda, moto akabelanga 500 fo ezalaka ya mwana nde osala na garage moko wana ya tia na crédit, benga leader tombeli telefone, président ndeni. Ah, Mais fa nayesi ko na kote oyo, yo kuna osala nini? Nazlongwa de avenue yango Oshwe ti Esmicom ya palais du peuple. Naloba eloko oyo navandisa bana na nga boye, na kobetela bango lisolo oyo. Nalongwa de Oshwe ti Esmicom, makolo na moi makasi, mo tourne film, fo bakende yango montage. Nayaki na pantalon moko, na ketch moko, na deux polo. Na tourne, esili, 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 na suka wana place nako comprendre que non, ah, mpo nde bafutela yango la président Gérard Bisa mpena 5000 francs ma fa futa car. Nazongi nanga parler mercredi ya rep, mercredi na yo ya rep par rapport à casting ya film. Nakuta da film ebandaki, baya banda kotourner la Chambre Noire, place koyo kombo Afale Noir eyaki. Baya bando tourner Chambre Noire, ekomi dans la troisième épisode. Mercredi na ye répétition, bato baye, bato ebele. Nakutaki bato ebele, bawilo, banani, bastalone, bato banoko mpena bayataka bien. Yo na série wana oye place wana, les stars de Géri da na kombo eyesa guerre na les étoiles de Bobo. Oye na ketch moko epola, oye bien te, bomono venda. Mais vu que otaka, ah, kope na nga, Nzambe esimba. Aye mpe mercredi wana répétition, casting, ah, fanobi place ye ojoue ya koka te face ana boye. Donc basala permutation ya nga na principal, permutation basala ya nga na principal ejoue oyo na joua wana, epermeta ti lelo nkombo ya Fale Noir etikala lelo na kope oyo. Soki tozwa biso mpe ebele te, mwa ba 1 1 1 1 1 epermettre yo mpe to mosusu ovandi mpe boye na miso ya bato wana. Mposa osombi eloko, osombi wana. Mposa otya mwa crédit, otie crédit wana. Mposa ose déplace, ose déplace par rapport a ndenge kope yango ozalaki avant, ocomprendre. Eti nde nakomi nanga mpe boye, eti lobi tovai na yo, eti lelo. Baavantage yango wana, mosala efungolelo makambo ebele, mpesa baopportunité. E avantage mosusu oyo, ntango mosusu nga alobaka, baacteur ebele ti oyo bayebi sentiment spectacle te. Nga nayebi sentiment spectacle. Nga bafanatike babetelanga maboko na Mayalos, na cercle ya Mayalos. Tosala, tala, tolukaka te koboyaka eloko de ezala oyo baimage ezala etikala. C'était plus de 4500 personnes oyo les stars de Jury ekotisaka na cercle Mayalos wana. Ojoue film wana, film wana Chambre Noire esili, na koti deuxième film Liste Noire, spectacle na Mayalos. Ibele nga eya na bato, na basi, na mibali, na batanti, na batonto, bafuta billet mpo baotala Fale Noir. Bien maton parle, eloko wana esalanga bien moko na vie na nga tile. Ata nini naza boye, nayebi te soki eloko wana ekozonga lisusu. Baspectacle ya na spectacle esili te, mais sentiment na kaka na spectacle ya liboso moko boye devant public moko boye, opreste lo public ebetelo maboko, sentiment wana lokwa sentiment nde bazolaka diplôme, sentiment oyo nde mosa moto abali, sentiment wana eyaka mbaa moko na vie. Tout en nous trouvant normal, etili oyo nakomona bamaîtrise ebele mosusu. Nzambe mpe asungi, tovanda epa agence ye mpena na ti lelo, comprendre nde sikoyo Nzambe ayo osunga na kopa nzonzing. Moto yo omemanga mpena nde Tendresse Dibinga. Tendresse Dibinga. Moto amemi nga na kopa nzonzing, Tendresse Dibinga. Donc là nakozala mentor, aloka marraine. Mais, oh, mais là je dis, si je suis ingrat, Nzambe aopunir nga, à comprendre, Nzambe aopunir nga. Tendresse Dibinga mutu. Bafanatique na ngai, bafanatique tout ya chaîne oyo, moi je, oh, je suis clair devant tout le monde, à comprendre, moi je suis clair, nania te, naza ingrat te, à comprendre. Il y avait des comédiens autant naza pas gérer toando oyeba yeba na biso na bango, banani, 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 par rapport à barelation na nga. Mais par rapport mpena sur le plan cope oyo ya internet, na ingrat te. Die mato, Nzambe na nga likolo oyo kanga moto amemi nga na cope internet ya nzonzinga ya YouTube ya Tendresse Dibinga. Je ne suis pas ingrat. Ezalaki nzonzingi ya nani? Ya ye moko obeye mpe? Ezalaki nanu banzonzingi vraiment te, mais bagag moko oyo toandoki esala na ve na biso Jury Cobetox na Bandal, toando kutana na biso ebele, ba JD, banani, banani. Donc bato bando ya tellement ebele place wana, et c'était par là bato maleme maleme bakomi kocomprendre Fale Noir. Voilà, tokomi na biso na suka. Question moko na ye te, so natuni yango, ozala franc, parce que ekomi likambo nde ya vérité oyo, ekomi likambo ya vérité. Ekomela yo mpe déjà bino na bino, otala mpe mwa ndeko moko ya Ya comédienne otia mpe mwaka te. Ngai asalaka biloko wana te, ngai na okipe. Yo oza nani? Ngai na okipe, ngai asalaka biloko wana te. Osala biloko wana te, mais ozokipe, donc olinga nanu comédienne te? Non, tu vois, kasi wana nayebisi yo. Nanu olinga comédienne te? Tu vois, moni là où il y a des sexes opposés, bolingo ezangaka te à comprendre, mais je suis occupé, voilà. Question nango répondre te. Natuni yo, nanu yo olinga actrice comédienne te? Rien. Rien? Rien, rien. Mwasi na aza ni comédienne te? Te, ye aza journaliste. Eh, donc aza consort nanga, ma consort, je te salue, hein. Kombo, kombo? Non, wasi okomi vie privée na ngai. Bamoni yango wana, la 17 bozoyoka te, parce que bolingi kobomba makambo ya kobomba te. Moi, comme vie privée, elle fait bien son boulot, elle fait bien son travail. Ouais, ah, na ye napesi ye mbote là où elle est. Je t'aime trop, hein. Balakisi bolingo la télévision. Voilà, vous comprenez le gros bébé moi qui songisongi.com. Eh. Ndimi te, tonton lokwa nga boye, bandeko na nga, vraiment nayebi te. Tala bacommentaire bokoma, vraiment nga kozanga momi, vraiment nayebi te. Donc ah. Ndeko moko asenga oke no yaya, namona mpe vrai nokome nga na nanga moto ya masolo. Tete, tete, ah, aobanga ti, aobanga nga teti, aobanga. Epe kuna rien? Non, non, rien, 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 rien. Nga kuna Ba Rodrigo te? Nga kopa wana nasalaka te, nga kopa wana nasala. Ezalaka Rodrigo polobaka nga na mobali meme kotomonaka. Yango nangi naloba boye, tu vois, ndeti ngai babitro ya biso heure moko boyebaka navanda na momi na pale. Sikoyo babiloko wana osala yango ndeni? Oh, na responsable ko, oui. Oloba na TV ke non, ozalaka na mwasi na ndako. Na miniti okoperdre combien de chéri ya poto? Soki bana posa oya, baoya obi. Ah, ibele nakotanga bakombo te. Tala bastar ebele, bana basi na ndako, bafanatique wana balandela bango kaka te. Ki ya moto nde kaka moto azogérer mambo wana, bakeno te, na okipe te, oyo te, oyo te. Ya une femme qui est là. Gérer pene mare apale, aza na palais, mais ya libanda mpe te, ogérer kaka, on ne sait jamais, moi un ezokota. Nyokanga te, nga sara nga alingaka nini wana. Sikoyo tomobeta sikoyo vie privée. Émission ezalaka, émission nanga ezalaka micro libre, donc vérité na vérité. Akazuwa botuna loi. Émission kosila, ekolonga émission. Botuna loi. Tala, ya kokota, ya kokota, akota, asali mama na eloko awa nini, bokende epai te, yeselo ya oma pene nasali beli. Voilà, merci. Façon na ye okata oza comprendre, tu vois, nzambela ngai loi nayebi te, so naloba faux, loi ayebi ye. Donc voilà, donc asupporta nga, nga mpe na supporta ye, asupporta nga vraiment, nga mpe na supporta ye. Mutu na mutu aza na façon oyo aza na bakende na makambo na ye, na comprendre, ouais. Mais quand je fais mon travail. Yo star, ye mpe star, lelo biso tomoni tosouffra na makambo wana. Monde oyo olingi mpe so motu mosusu aza star, boyokana te, kota barelation ya libanda, yo soki ovivaka nango ndeni? Boyokana te poni? Mosuwa kaka te, relation ya libanda. Non, non, chez nous c'est pas comme ça. Moto moto ayebi ndenge agéra bafanatique na ye, moto na moto ayebi comment. Ici c'est la maison, il y a des enfants, il y a un homme qui est là, il faut le respecter. Moi aussi, dès que chez moi, il y a une femme qui est là, elle mérite beaucoup de respect. Donc, travail nanga et permettre te na yango tina parler. Il y a libanda, ma cop nanga libanda, na ouais na cop na parler te parler parler libanda libanda. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup, tokomi na suka. À quand réincarnation? Mpo ndenge émission kokota, bato bakoma sikoyo na soif, bazela yango kaka semaine oyo ou bien semaine prochaine? En fait, réincarnation déjà comme na fin prêt, déjà fin prêt, déjà, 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 déjà. Ezalaka ke non, ngai napesaka accord, bato baya mwa 2 3 jours ya tournage, baaffiche ebima déjà. Donc eyaka nga moko nde na préparé, parce que nasisama mona nango mwana bazo. Félicitations aussi à ma fille, ma dernière fille, asisi cycle maternel, je crois. Bafete bacollation na bango eza na Na samedi oyo le 31, je crois mamu na bango eleka, et puis je serai calme la semaine prochaine. Je crois semaine oyo bandi ya lelo lundi, donc semaine wana na bule d'entre mardi, mercredi, jeudi na tournage ya Réincarnation. Te fête mama, fête alifanta nango samedi oyo. Comprends? Donc samedi oyo eleki, semaine wana, donc mardi, entre mardi, mercredi, jeudi, tournage ya Réincarnation. Déjà bafanatique oyo tu batali nga lelo, oyo basepeli mpe na mwanga, oyo basepeli na façon de parler na nga, bolembanga te. C'est pas la première fois oyo naleki awa. Botuni ebele, akenda wapi, azalaka wapi? Fale noir yango toyokaka ye, fale artiste yango toyokaka ye. Bon, sikoyo nga mo sikoyo na ye sikoyo, donc tobandi sikoyo ozalazala sikoyo nga na bino, na sentir bino, bino mpe bosentir nga. Donc merci aussi na la Chine, merci aussi na Karine Mokonzi. Merci. Soki il faut remercier bacomédienne ya mokili na biso, nga na remercier Karine Mokonzi. Donc vraiment eloko asalaki na président Hans Luzolo, le président Hans. Elosani ya pardon. Ezalaki théâtre, ebi ezalaki mambaso moko momi wana asali Karine Mokonzi la baronne. Donc naza fanatique ya eloko wana, ocomprendre? Onayebi te, nga selonga moni nga omoni ejoueli wana, ejoueli wana ka ejoueli wana, tala ajoue naturel e mbabola. Voilà, donc pesa bato to basoutenir yo, parce que ti film ebandaka mikolo mpe soutien mpe kokota nango mpo baartiste eza baoyesala bien. Opesaka no numéro ya contact mpe vanti bato to basoutenaka yo. Ouais, merci na Jemima Ibele oyo asangisi nga encore na bino bato botali nga. Mon numéro de téléphone mpona remarque, conseil, soutien, moyen financier, conseil nani oyo un tel. Mais s'il vous plaît, baoyo tout baobenga nga, bobenga nga na ndenge ya respect. Je suis un artiste te, na obanga te, parce que yana tomonaka te bafanatique mosusu obonga to mosusu abengo une heure, 2 heures, 3 heures. Non, non. So na opesa numéro na nga, c'est pas dit. Ntango mosusu tozwa temps, soki osola komela nga star, merci, film eleka mokolo, ekota mokolo nini, ekosala ndeni, esenga nini, là on va se parler très bien, très bien, très bien. Mais ntango mosusu numéro na opesa eza juste mpona bamoyen financière na bino, mpona soutien, baconseil na bino na baremarque ya Réincarnation oyo botala. Donc numéro na nga téléphone, c'est plus 243 89 98 53 959, plus 243 89 98 53 959. Bon, koto nazala mwa difficulté ya mabanga, baza na bango. Basola te. Basola nde te, c'est-à-dire naoleka so prochainement na émission oyo aza na mposa na dédicace nkombo na yo, be na remerciement ya fin ya makila na nga, na tia nkombo na yo, napesi numéro. Compte Facebook na nga eza Fale Noir Maima, na page officielle Facebook na nga kaka na koma Fale Noir. Komela nga, benganga numéro ya WhatsApp na nga, tokosolola wana. Mposa ya dédicace na film ya Fale Noir, badédicace nkombo na yo na remerciement, numéro napesi yango wana. Esenga plus ka basoutien na bino. Et merci na yo Jemima Ibele, merci na réalisateur na biso ya makasi Loi depuis ay caméra centrale, et merci aussi na baassistance nyonso, bato to baassiste biso awa. Merci au salon eza maison d'habillement Kakipaka Kokolo ya masa na nga Jonathan Fala. Donc Kakipaka Kokolo oyo oyo, donc tokibanga bato te, Kakipaka Kokolo, Jonathan Fala. Et bon séjour à toi, mon cher ami président depuis Turquie. Et donc on est ensemble, donc toza awa vraiment botenir nga rigueur te. Merci na Tendresse Dibinga, merci na maman abotanga, merci na bandeko tout bazwa temps kabelanga, bokumela ngai ebele. Mais pardon, nakobosani moke. Merci aussi na bandeko ya Brazzaville, merci aussi na bacommentaire na bino, surtout vraiment na page Facebook na nga. Merci parce que bokommentele nga to, c'est-à-dire bozongisi nga mo mpena kazala Réincarnation yango. Donc bozela vraiment loa bien et ya dans les bons check. Merci. Ouais. Hans na Duchesse, yo préféré nani? Bango mibale basala mosala bien, président Hans, président Duchesse. Donc bango tu bawa masati, soki otie petit na bango Karine Mokonzi na kasi, bango tu bandeko. Donc 2 minutes na Christian Show. Obi ah jua musée Christian Soga jua musée. Bon, 2 minutes no nakutana ye te, mais soki tokutana ye mutu na nga lisusu. Donc bango tunaka lango na bango bien quoi. Donc sans rancune, sans problème, merci. Voilà, merci beaucoup. Donc, c'était là, Fa l'artiste noir, Bokine Alobi, par rapport à parcours, place à Banda Makamango, le Lopé, Aïsno que non, après film ma Kila, après film Oh, celle qui réincarne ce Zoya. Donc, bon, c'est la déjà semaine prochaine, Bani Lambe, la Binango, vous allez un peu patient. Boko retrouver yango, hein, donc on a quatre chaînes oyo ya tendance dibingana où allons-nous bokozwa yango pour que ezala vraiment vraiment plaisir. Je dis merci beaucoup à Guy Soloy derrière la caméra, merci beaucoup à Moïse le prof na montage aussi, merci beaucoup à notre boss, hein, JB Koumalo, téléphone pétrolier de Dallas, hein, Ado Senga depuis la Suisse, elle a dit Mabi Bokamombe na Paris, donc FM depuis Paris, hein, ma Belgique, de ma Belgique 4, maman Anna de Londres, bato na kakablu moi koleka. Donc tout est bien qui finit bien, on se retrouve prochainement, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. Ndeko ya Congo, mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!